Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Tout ce que la clip Alliance y a fallu pour pas. Depuis à Tiango na les réseaux sociaux, na tout Oyo, Yambala Oyo, a boosté Ango na noté, a boosté Ango té. Migrat de rêve fallu à Tiak, à salaki ba boostage, malgré boostage, ezo na kilo ya kokende li boso. Lelo, 3 jours après sortie à clip Alliance y a fallu pour pas. 3 jours. Nzembo ezana likukuma koleka 500 000 vies. Nzembo ezana likukuma. Avec grandeur tozwa koloba ya Fally, nombre ya ba abonnés oyo baza na chaîne ya Fally, asaleli publicité. Na nini Facebook, Instagram, TikTok. Ti lelo malgré ba force wana oyo aza koleisa miziki na ye na ba publicité place nyonso. Nzembo ezo matate, nzembo ezo kende pa ya ta mokote. Bande konanga e naza koyebisa bino chaque jour ke Fally Ipupa komi produit expiré. Fally akomi lokola monnaie locale ba franc congolais. Valeur nango eza lisusu te. Fally asili. Musique na ye eza lisusu na qualité te. Na ndenge ya mabete, Fally aza kozwa temps ya kokota na studio. Aza kopesa biso œuvre d'esprit na ye. Wana nde force ya Fally oyo aza kopesa biso nde force na ye. Ina pli eloko akopesa biso. Soki toza kosenga ye mingi, tozokende ko détruire Fally malembe malembe. Ba clip oyo aza kopesa biso, Migrat de rêve qualité zéro. Alliance musique zéro, qualité ya clip zéro. Yango ezo attire batusu kotala te parce que mutu nyonso ayebi ke Fally qualité artistique na ye eza futi. Fally azalaki na chance komona ete ayebaki koteka kombo na ye avec masonge oyo atiaki pembeni pembeni ya makambo na ye. Yango bomonaki Fally bato bazali koyoki na kiriozite ya koyeba kiye Fally kiye Fally, me lelo mutu nyonso asayebi kiye Fally mwayebisu bato bakipe makambo na ye eza te. Bon, preuve yango oyo bino moko bozomona qualité artistique futi, musique futi, clip zero, clip zero eza kwatire mutu te. Ata soki asaleli yango promotion, asali promotion deja na ba Facebook, asali promotion na TikTok, asali na Instagram, nzembu batu bazo kipe yango te. Lelo batu bakomi kozela sika musicien oyo azana ba kalite wana, ba kalite oyo ba melomani bazo zela epa ya Fally baza ko se retrouver te. Yango sika batu tu batie misu matoi na bango pembeni ya artiste oyo toloba tobengaka artiste, artiste ya talent, artiste ya ba improvisation, artiste ya ba créativité, artiste ya ba performance exceptionnelle otozo benga inosbi avec nzembo lokola sete bino moko bozwa date na date ya lelo. Botala ndenge nzembo wana ekomata ekokende na bato ekomema miziki na biso na dimension mosusu a partir ya nzembo ya sete ya inosbi ekosala ke bato ebele babenga benga inosubi ba partout na kati ya monde. A partir ya nzembo wana inosubi akobetela akokende Zenith de Paris, akobeta Olympia na lelo kala mingi te aza kende Olympia epuis Bercy, akokende kobeta na Australie aza na concert na tourne na Australie, aza na concert na États-Unis, tourne na Canada. Déjà album bato baza kozela yango ekomi na ndenge ya kosakana, na ndenge ya kosakana te. Ti na Voix de l'Amérique, Voix de l'Amérique bazo lobela album ya EP Calcul ya Inosubi. France 24 avant que Inosubi kutoa kende kosala promotion bazo lobela yango. Ba chaîne misusu na niveau ya Belgique bazo lobela yango. Na Afrika ya mobimba mutukutu koloba te, mutu nyonso aza kozela album oyo mini album toza kobenga EP Calcul ya Inosubi. Ezo ya na 5 titres. Fally amemela biso ba 40 titres. Banzembo ti lelo toyebi te soki ekenda wapi, eleka kote nini. Banzembo yokanaka lisusu te. Lelo toza suna tika na mutu oyo aza kodomine miziki ya Congo. Mutu oyo aza kopesa punini autorité na miziki ya Congo. Mutu aza kobeta miziki na azokene na ba je franco, ba je anglophone. Azokene korepresente miziki na biso na ba Hollywood. Amema miziki na biso na ba Danemark. Amema miziki na ba Norvège. Lelo azokene korepresente Congo na Allemagne. Azokene na Suède. Aokene su na Portugal. Ça, c'est Inosubi.
Eza mutu mususu te, eza ino subi. Pandan ke mutu oyo toza ko lobela, chaque jour ke ye aza danje, aza danje, aza ko flopé. Fale aza ko flopé, fale aza ko flopé, fale aza ko kweya. Tozo lo bala, shit de Nebukadnezar. Shit de Nebukadnezar de fali, fali azo sila, fali asili na nenge ko sakanate. Miziki ya malonga izati banzembo nyosu nzoto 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 njembo na nyosu mbetu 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 njembo na nyosu ozoye bateso ki ezande nini banzembo ezanga ame njembo ezanga emotion banzembo ezanga ezanga introduction banzembo ezanga development na conclusion ndi banzembo yo falaza kupesa bato nzembo ezanga développement ezanga introduction ezanga conclusion nzembo ezanga émotion nzembo ezanga donc makambo nyoso 000 ndeme zise bolingi bo comparer na mutu lokola Inosbi avec seulement un seul album abeta tour du monde avec album moko tour du monde avant album ezala Inosbi abeta concert na Europe wana avant Covid abeta na concert abeta ba concert na Europe akenda ba Espagne akenda France abeta Italie abeta ba Portugal ko Inosbi wana sans album sikalelo akomi amemeli biso azadi na album moko tuzo benga Mortel 6 emema yeti na ba Hades ko le manini award na États-Unis nini ni kamema album wana ebeti siye ba tourner akena ba nini na ba festival azo epesi kutu pouvoir kozala ambassadeur ya pam inosubika kawana album wana ebeta tina ba Hollywood album inosubi Mortel 06 donc pona biso le meilleur trophée auto zwana Congo iza inosubi. Le meilleur trophée oyo congolais Congo ezwa depuis musique banda eza Inosbi qualité artistique naye azana ba qualité exceptionnelle savoir faire naye façon ko sala makambo azana mutu ba créativité azana mutu ba improvisation mutu ba spectacle mutu ba nini neto koloba te pona musique ya Inosbi a imposé biso rythme ya siko tozo benga Afro Congo international mutu nyoso na monde aza ko adopter ango lelo soki eza ko fanda c'est parce que Inosbi monde mobimba ba melomane na bonne musique ezala ba musicien américain ba musicien européen ba musicien ya Asie ba musicien Australie ba musicien Afrique baza ko adopter rythme wana Afro Congo mutu jamais akoki ko se passer ça ko sala yango même fali na biso oyo akomi ko beta Afro Congo fali azo beta Afro Congo ba Nigeria baze ko beta biloko na bango Afrobeat lelo bakomi ko kene na ki Afro Congo mutu nini akoya ko de ko démentir makambo wana parce que monde eza kotala makambo o eza kosalema na kati ya musique batutu baza ko reconnaître grandeur capacité ya Inosbi le seul musicien o aza ko beta ba featuring ebele na mboka ozala star ozala star te azo banga kobeko sala kunini kobeta featuring te parce que il connaît sa capacité il connaît sa force le seul musicien oyo ba grand ba héros ba légende ya musique ya Congo baza kondima ezala vienyo kalongo Koffi Olomide Wera Song JB Piana ba awilo longomba bango tuer baza komona Inosbi baza komona le leader ya sika ya musique ya Congo ekoza la falite parce que falaka na capacité ya musique te ayebi musique te okende koza la leader nenge nini ako mema drapeau nenge nini koyemba nanu ba ivoire baza ko gagner kote koyemba atikala jamais ko sala compétition na vie na ye ba musicien oyo azan musicien neti ba fali neti ba faire ba héritier bango tu et puis azan la différence moko parce que ye a le capé na compétition à part koza la musicien neti ba fali ye a le capé na compétition et puis compétition ngo échouati a le kaza compétition mokolo moko te a le ka ba étape soki un mois baza ko sala compétition Inosbi a gagné compétition muto apona ki paye eza kongolete eza afrikete eza asiatikete eza muto australite eza muto europete ba américain ba ngo batu ba pona ki ke ye aza meilleur tolobaka industrie États-Unis industrie makasi na musique soki bango sika baye ko prouver ba ko choisir ko confirmer ke Inosbi aza le meilleur et puis a sala tourner par pour preuve a sala tourner ya kokende tina na États-Unis ko lakisa na monde ke c'est lui le meilleur na Congo central na Congo na biso
Afrique centrale. Azoa trophée, à partir de Azoa trophée wana, et pesa e makambo, pesa visibilité. Tiba Matt Damon, bazako yeba, et ba Ben Affleck, bazako reconnaître grandeur naye, ba Jennifer Lopez, bazako reconnaître grandeur naye, ake na Europe, Maître Gims, bazako reconnaître grandeur naye, ba photo e zaliye na Maître Gims, tina niveau Europe. Da beta ba festival a grave, grave na monde, ake na beta na Dubai, abeta na Norvège, abeta na Danemark, akobeta kalamingite na abeta na Portugal, akobeta abeta na Ghana, akobeta kalamingite na Allemagne. Wana kaka inosubi. Sika mutu o bozo linga kolobela. Miziki azoko kate. Bozo bozo bokomi koya sika na ba nombre de vie. Nombre de vie ya inosubi. Nzembu na ye yope eleki ya fali ata soki eza na chaîne ya mutu eza nzembu na ye fali par contre nzembu na ye ya eloko o eza nzembu ya remix eza nzembu na ye te soki exemple fali aza capable ya kokomisa ba nzembu ya ba million de vie botala nanu ba nzembu na ye soki ekomi ata na ba 80,000 eza te donc aza côté visibilité aza na se ba nzembu inosubi aza na ba e ba follow wa muke azana ba abonne muke na chaîne ya ba ya YouTube me ba visibilité na eso bosali statistique bosali moyenne bokotala moyenne ya nombre ya nini ya nombre ya abonne ya inosubi comparer na nombre ya ba vie botali nombre ya fali pupa na ba nombre ya vie inosubi azana avantage. Il n'a pas un avantage sur vos statistiques. Voilà, nous avons le bel intellectuel, nous avons le bel bido qui est bavarioté. Nous avons bien au Gilmas. Donc continuez toujours de partager, de s'abonner, de la vérité. Il y a encore de sauver musique na biso. À plus.